Mbote na tata, mbote na mama, mbote na elenge mwasi mobali oyo ozwami na mokili mobimba. Tika ete nzambe apambola yo apambola pengai. Tika ete nzambe apesa yo solution na ba problemi nyoso oyo ezali kotungisa bomoi na yo, libota na yo pena libota na ngai. Emission Ndingambote en oyo azali koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya vendredi le 24 mars 2023. Mbote na bandeko nyonso bozwami na Afrique, na Amerika, na Asie, na Océanie pe na Europe. Papa mama maloba na nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo po ete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai nyonso ya mokili ekoleka, bankembo ya mokili oyo ngai na yo tozali kowelela papa mama ekoleka, kasi liloba na nzambe yango nde ekotikala seko. Ndeko na ngai likambo nyonso ezalaka na tango na yango, pe mosala nyonso ezalaka na ngonga na yango na se ya moyi. Ezali na tango ya kobotama pe tango ya kokufa, tango ya kolona pe tango ya kopikola oyo elona maki. Papa mama kotala aji na yo te, pasi ekomelaka mutu nyonso, lobi ekoki kozala trop tard. Eske osi oyamba kolo Yesu Masia? Eske osi ozwa libatisi na kombo na Yesu Masia? Ndeko na ngai, litomba nini mosali akozwa to azwaka na mosala oyo amonelaka pasi? Papa mama esengeli koyeba kufa pe bomoi ezali na se ya nguya ya lolemo. Moto oyo alingaka lolemo akolia mbuma na yango. Ndeko na ngai, yeba ete miso na Yawe ezalaka bisika nyonso mpo na kotala bato mabe pe bato ya malamu. Moto oyo azangi mayele papa mama atiolaka mateya ya tata na ye, kasi moto oyo andimaka pamela akokoma mayele na yango. Wana ndeko na ngai, esika oyo ozwami, senga bolimbisi ya masumu, nzambe alimbisa yo, lobi ekoki kozala trotal. Ebele tozalaki na bango basusu balekaki biso na bozwi, balekaki biso na kitoko, na mayele, na ba projet, na bomengo, bazali susu na bomoi te. Ezali pona bomengo na yo te papa, papa mama, ezali pona kolia te, ezali pona komela te, ekabola yo bolingo na nzambe. Maloba na nzambe na lombango nyonso toko kabola yango ezali na Acte des Apôtres 5. Tobandi na 1 tokosukisa na 11. Papa mama, nzoka nde ezalaki na moto moko na kombo Ananiasi. Atekaki eteni ya mabele na ye na boyokani na Safira mwasi na ye. Abombaki ndambo ya mbongo pona ye moko boye. Amemaki ndambo oyo etikalaki pe apesaki yango na bantoma. Mwasi na ye pe ayebaki yango papa mama. Boye Petelo atunaki ye, Ananiasi, ndenge nini Satana atondisi motema na yo po ete okosa molimo mosantu?
pe obomba ndambo ya mbongo oyo otekeli elanga na yo. Boni liboso ete oteka yango ezalaki ya yo te, pe sima na koteka yango okokaki te kosala na mbongo yango likambo nyonso oyo motema na yo elingi. Mpo na nini ozwaki likanisi ya kosala likambo ya boye? Okosi nde Nzambe. Tango Ananiasi ayokaki bongo, akweyaki mpe akufaki. Bongo bato nyonso oyo bayokaki likambo yango batondaki na somo. Boye bilenge mibali bayaki, bazipaki nzoto na ye mpe bamemaki yango libanda mpo na kokunda yango. Sima na ngonga pene misato, mwasi ya Ananiasi akotaki, kasi ayebaki te likambo oyo ewutaki kosalema. Petelo atunaki ye, yebisa ngai, ezali na talo wana nde yo mpe Ananiasi botekaki elanga wana? Safira azongisaki, ezali bongo, etekamaki kaka na talo wana. Petelo alobaki na ye, mpo na nini boyokani mpo na komeka molimo ya nkolo? Yoka makolo ya bato oyo bauti kokunda mobali na yo esili kokoma liboso ya ekuke yo mpe bakomema yo. Kaka na tango yango akweyaki liboso ya Petelo mpe akufaki. Boye tango bilenge mibali bakotaki, bakutaki ye ya kokufa, bamemaki ye mpe bakendaki kokunda ye pembeni ya mobali na ye. Somo monene etondisamaki, etondisaki Lingomba mobimba pe bato nyonso oyo bayokaki sango yango. Papa mama, Nzambe azali na bomoi. Nalingi nayebisa yo papa mama, soki ezali na mokolo oyo ngai na yo tobotamaki, esengeli koyeba ezali pe na mokolo oyo ngai na yo tokokufa, tokotika mokili oyo. Toyaki maboko pamba papa mama pe tokozonga maboko pamba. Ndeko na ngai, lokuta ezalaka malamu te. Boyoki yo moko likambo nini oyo ekomelaki Ananiasi na Safira mwasi na ye? Bango bakanisaki bakosaki bantoma, nzoka nde bakosaki Nzambe, nzoka nde bamekaki molimo mosanto. Ndeko na ngai, bakosaka Nzambe te, bakosaka molimo mosanto te. Papa mama na mokili oyo yeba kotambola, soki oyibaki papa mama loba na yibaki osengi bolimbisi. Me soki yo papa mama ozali kosala mabe, ozali kowangana, Nzambe mutu amonaka, ayebi lolenge nini biso bato totambolaka na mokili oyo. Ndeko na ngai, nona 9 jours ezalaka pona moyibi, kasi mokolo moko ezalaka pona Nzambe. Papa mama oyo lelo mutu azali kolona lobi ya kobuka yango. Oyoki yo moko nzoka nde ezalaki na moto moko na kombo ya Ananiasi, atekaki eteni ya mabele na ye papa mama, na boyokani na Safira mwasi na ye. Makambo oyo papa mama ezali kosalema na tango wana ya eglise primitive, tango wana eglise ezozwana no ampleure papa mama. Bango papa mama babombaki ndambo ya mbongo pona bango moko papa mama. Boye papa mama, oyoki yo moko ye Ananiasi amemaki ndambo oyo etikalaki pe apesaki yango na bantoma. Mwasi na ye pe papa mama ayebaki likambo yango.
boye petelo atuna kie ananiasi. Ndenge nini satana atondisi motema na yo poete okosa molimo mosantu. Pe, obomba ndambo ya mbongo, oyo otekeli elanga na yo. Boni, liboso ete oteka yango ezalaki ya yo te. Pe sima na koteka yango, okokaki te kosala. Na mbongo yango likambo nyoso oyo motema na yo elingi. Po na nini ozwaki likanisi ya kosala likambo ya boye. Okosi nde Nzambe. Papa mama bato ebele bakanisaka azokosa ndeko na ye moto. Nzoka nde azokosa Nzambe. Nzambe basakanaka na ye te. Ndeko na ngai vi ezalikaka moko. Tango Ananiasi ayokaki bongo papa mama akweyaki pe akufaki. Bongo batu nyoso oyo bayokaki likambo yango papa mama batondaki na somo papa mama. Boye, bilenge mibali bayaki ndeko na ngai bazipaki nzoto na ye pe bamemaki yango libanda pe pona kokunda yango papa mama bakundaki ye. Sima na ngonga papa mama pene misato mwasi ya Ananiasi akotaki kasi ayebaki te likambo oyo ewutaki kosalema. Petelo atunaki ye yebisangai ezali na talo wana nde yope Ananiasi botekaki elanga wana. Safira azongisaki ezali bongo etekamaki kaka na talo wana yoka lukuta. Petelo alobaki na ye pona nini boyokanaki pona komeka molimo ya nkolo. Yoka makolo ya bato oyo bauti kokunda mobali na yo esili kokoma liboso ya ekuke yo pe bakomema yo. Kaka na tango wana papa mama akweyaki liboso ya Petelo pe akufaki. Boye tango bilenge mibali bakotaki bakutaki ye ya kokufa bamemaki ye pe bakendaki kokunda ye pembeni ya mobali na ye. Somo monene etondisaki lingomba mobimba papa mama pe bato nyoso oyo bayokaki sango yango. Ndeko na ngai tika lokuta soko salima be le senga bolimbisi epai ya Nzambe. Basakanaka na Nzambe te oyo mutu alonaka lobi ya kobuka yango. Tango na bomoi eleki na mutu ya papa mama. Nzambe mutu amonaka bisika nyonso toni ataka. Nzambe mutu amonaka biloko oyo toliaka na tomelaka. Papa mama esengeli olia na motoki na yo kasi yo soko ozali kolia mbongo na banzela oyo ya molili. Ata kutuba pesi yo konteneri ya mbongo na nzela masumu ndeko na ngai okokumba yango wapi. Na mokolo ya suka nde okokomprende kosalina operte ya pamba. Nzambe apambola yo apambola pengai. Emission ndingambo te en oya uti koloba ezali ndeko na bino leki na bino. Papi mavuzi na France na Paris. Soki Nzambe kolinga ngai na bino tokukuta ba emission mususu. Bye bye.